Bwana gai. Mama boye malam. Merci mingi. Hey. Ah, mama, uzungu ya vambo ndenyo, kinai wenze, nina mwele kani? Ah, nakende kwa sombe biluko ya belete. Yuli gana sombe wenze mbimba. Usombe ni nani? Tika ana unakota andaku na sima, dina kupesu loko na sombe la kiyo. Olingike na fungo la kitunga ngu awa. Mama, ukukio kota teo. Ah, ah. Mama, ukukio kota teo, tala. Commandant chef azana réunion mokuna na kati. Yuso mekiko koto ko bebe sa nyonsu. Commandant chef, azo sa la réunion. Na kati ndaku naga. Pena zana droa kukota te, na kukota. Amomi, leksang na kota. Leksang gai. Mama, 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 okota te o. Posa na kuna u leksang gai. Ah, mama, mama. Amobi, leksang gai. Mama okota te. Oh, amobi. Amobi, donc, oh, des réunions. Oh, le papa na yo, na commandant en chef, basa kino na kati ndaku. Mama kene chuku, oh uti na wenze. Pona nini te okoti na kati ola meloko moko pona lia. Usa pinza ndoki. Usa suna nzala te so tonzi. Yo, pusa na awa. Nazolo bana nani? Pusa na, silo somo na yo. Ah, de, mama, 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 ah, mama, tika pardon, mama. Hey, mama, mama, mama. Yakaba, usa ki mami. De la, na mousa yo. Ojo, ojo. Usa ki mami, yakaba, tumba. Tumba, c'est là, souris, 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 Papa, il faut une dimension. Azubisayo. Ok, ok, namoni. Hey. Vous bien appris à comprendre la tête. Oh, mais n'est-ce pas. Hein? Polycap. Polycap. Ozanga pinza tina. Qui doupa non est-ce l'éki. Ozando. Maman, naboy papa, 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 sang azanga tina te. Wow, wow. Azabo tu na tina ma case. Ok, ma kambalobi. Sikol. Rectifier sikol. Donc, yo zoko de la papa na yo. Kaki meto atana mbebo wana. Nesa pinte na so yine binu mbali. Polycap tika na ebisa yo. So ki na kangyo li susu. So ki na kangyo li susu. Yem sa nga okosa la nini. Oko benga na nga na kati andako. Hein? Yo kan emso. Nga inde commanda en chef. Na kati andako ngam na pesa kami beko. Hein? Eloko nyosu na linga kana sala kango. Muntu moko te atuna kanga pona nini. Muntu moko te ate oza nani. Papa la zala simana yo. Oh. Papa zala l'Africain le plus puissant après Kadhafi. Oh. Zala le plus puissant mboka na biso. Hein? Zamba ko pinyer bino pona sonyo yo. Ako pinyer bino na obo sala na. Boko futa masumu. Boko futa masumu na kati nda koyo. Mon konti azali awa. E kisanga na musuba na yo. Ah. Eh, obo sani saki na yo. Mama. Papa za robunga. Boko futa masumboze la. Ah, moi si na ngai. Pusa na kuna. Mazumba. Uju? Ah? Nina. Uju, nina ngo melio. Ubundi na mtu. Ke. Ah. Nina ngo melio bilamba na yobe. Ula tata mapapa te. Eza makolo. Makolo nge tza pasi makasi. Napika makolo. Uzali penza biante. Napanda uzo ngandaku. Muta moto. Ah. Tose l'accident. Sikoyo na kwete. Ngala muta moto siko zo kwe ya kiko. Nakanisi ya tebozi atapota te. Te. Nazoki na ngayi te. Na waka kama pasi. Komitu msete na waka bia oke. Kinena nukopema.
nakoya kotalo air moko boye. Ok. Kobosa na te kosombela ngai loko moko ya kozonga. D'accord. Libate la malam. Allô maman. Ndenge nini? Ozali malamu te? Nini? Oh. Ezali pona likambo ekomela kiyo te? OK. OK nakozela yo. OK bye. Chérie, problème nini. Izan elo ko moko zo tungisa ngai, elo ko moko zo sala nga bete. Elo ko nezo tungisa yo. Mama nanga zali so iriste. Pe na yebi ke zali papa nanga mtazo dire chérie. Il faut y a visiter Bissot. Kaka pona ngonga mukie puis na komeka. Pe elingel la ki sa nini sikoy. Nazo comprendre te? Mou koni anko comprendre. Yoka. Na ko permettre te moutou moka de ronger na ndak na kai. Grâce. Na linga kate yo o kangi na nga boe. Loko langa pe na kosa la exception na ba excès na yo. Excès ya nini? Eza nini yango? Pona ni yoko réagir boe. Je ne sais pas si tu as un problème ou tu as un problème. Tu as une instruction. Kennedy, ce qui est une instruction, c'est pour que tu aies un problème. Tu as un problème qui est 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 dans ces causes allées descendantes, il y a Jezabel, il y a Marie Madeleine. Binos va tout ma bépinda. Nous t'aimons ma bébé, oui, tu vois. Hein? T'as là, Naza, ça me saute. Bébé, quoi, quoi, bébé, ça finit en haïté. Gaï, Naza, grâce, Naza, elle est pour y'a Mawa. Mawa, non, au contraire, Zali, à Satan. Grâce, maman, non, à Yaki Awa, paix à Sali, et mon abisso. Et pour la ligne, nous comptons indifférentes, quand t'as on a béni maman, en amoko. Et, on se bouya. Pe okon ko pesa nga ba ordre na ndaku na ngai. O sali tabu moko vraiment ya makasi. Mwa si noki. Total nan ko ko komela kai. Na boue raison ata moko ezate. Ya ko lala na mbetu moko na descendante oye ya Jezabel ya Marie Madeleine. Lala malam. Kota. Vanda. Yo, ça va aller comme ni. Loba. Jeff. Oza meilleur ami na ngai. Pe ozali master na ngai ya kati. Na koko yisu na za ngo. Yebisa ngai. Grâce.
grâce, moi si nanga. Azo mema babeti dans ma belle mikolo nanda kunanga. Alingite maman nanga ya ayakovana na biso. Ponani nazo lingate. Ce qui est tout nanga est montuna ol. Nana koto ne yango banani. Problème est zolé qui nanga ma kasi master nanga. Oh. Ah ah. Yazo li kanisi ya boye wapi? Jeff. Maman nanga. Ok, problème est zate. Mon colonie n'a maman et binozo planifié aya pour visiter bino. Kalate. Yo mwana nanga aye bebe nanga aye mwana nanga aye bebe nanga aye mama yakawa nasani sego makasi mwana nanga aye on voiture na yo ekitoko gano na kota mamuke mwana nanga ize kitoko makasi Mwananga, voiture ezaki toko makasi. Ayakate aye. Voiture no kitoko mwananga. Hey, bébé nanga. Maman, papa na amombi bakeyi wapi? Ba wana. Na banze zaka po na likambo. Moko ani zotungisa yo. Kene, mwananga. Ezaka problème na moko. Lobi tango na kendeki na wenze. Papa na bino aye na mwana moko muki ya mwasi pe kote na ndako. Bakozala kala mingi te. Kasi ko baso ya. Yo kan tsike yondo ko si sa problème. Ato sa ni nini? Eko si mananga te. Bako yo kayote? Mi ngande na zawa isi na lembi. Na ko tsika na ngali suso wa te. Na ko fa de suna ndako ta tote fa na kende. Te mama mama wana te te ti wana te mama. Eza bongo. Ga karo isi na une décision na gai. E se bel sa yo tote. Na ko ke na umoke. To na chimena ko sa bilanga. Pwisi na tondi mpenza na kata ndako uyo. Mama wana te. Elo kwa nini ngo? Te mama wana te. Tika nga ina zwa bavalizu nuna chana kata ya mutu ka. Menazo tika la apuna zila bango. Ok? Ezaka bongo mwana. Kumitu msate mama nazali. Balo wakande bongo. Na makamuna suzo leka na utika isusu ate. Eze mikolo nyusu ndena zo finga mana kata ndako uyo. Mwazi kitoko lukula ngayi mo. Mama nangaya kitoko penta. Kisa malamu. Mwa nangayi. Tala na watayu. Mama nangaya kitoko. Kota. Zaino na labelo mwasu mwa kitoko. Nasema na yungole tukumeta masolo. Malamu kasiza la mnini te. Hey. Amobi. Webi pwani nalinga koko lika ndeko na yo. Kene chuku. Osaka ka mayele kole kayete peli susu sona tino kena kogogo la mtu ogogo la kasa kote una temu yosa la ngo ngana sepe la makasi komanda akasi ya mwana webe lo komoro papa par exemple pona mama aibite ke variete za li bote ya vi obete mkuzate pona ye aso komprendre te ora tika ya vanda elo komotu yeza biso. Maman, je comprends que tu es un Africain. Je suis un peu de mal. Mais je polygame naturellement. Je comprends. Mais je comprends. Tala. Ah, voyez, à salité. Ndako est vide. Ah, parce que ndako est vide. Tu es allé dans la leçon. Il y a cours des grands. Tu es allé dans la leçon. Tu es allé dans la mais père, papa. Papa, je suis allé dans la Usani ndeto kana kiti. Ya mwana mwenye avimi mtu. Oh, uzana raison. Uzana raison. Ah, bako esale mesale me komande na usute. Mala. Siko toko kontrole ye. Kana ye, eza siko clair. Donc enesko na leçon suka ya.
Trois bassignons sont au roki. Commandant en chef, Oasomo. Na banzi ke tito komanandaku, ya kozala déjà kendaki. Malam menga na zomi tuna, ye penza zo kende wapi. Ah, wapi lisusu. Nanda kwa kene chukote. Bonne chance pour nous. Bonne chance pour nous. Amo. Tala. Ezana muntu moko o permettre ngai te na simba. Ezana ni? Amaka. Amaka. Amaka na yo. Amaka o yangai. Ye. Me. O se kafwani. Papa, kokele no kutuku na te. Amaka e simba te. Nene. Papa, wani kina obala ye? Bon, yo lingi obala ye. Tika ngai na jota ye kaka muke. Solo. Solo. Bon, ce robot, il y a aussi un sujet gagné. Et t'es le côté. Donc, Nassim a été sujet sur Bézaté. Biko. À la tombe, non. Hey! Comment on a connu papa? À la tombe, non. Hey! À la tombe, non. Pourquoi tu as dit Nassim, maman, wana? Ah, maman. Ah, mais le goût n'a pas de l'eau. Oh, Simbi, ça n'y n'a pas de l'eau. Na tonti nangai. Eko ki nango. Oye, binaza na posa koko ma pensa mounenete. Amobi asepela langa kana tayo. Yango wana bela kaliboma, soki a moni ngai. Na zose la tayo nangai. Mwa nangai. Soki na zalaka yo. Mais si na kata relasyon na kala na mwana bale na amobi. Ne ebite pona nini, me asebel sa ganga ite. Mwa mbali ana asebel sa ganga, ta mkiete. Chaaa! Asebel ana ite. Mama pona nini ko? Ha? Amobeza mtu malamu. Penga lingaka ye? Nazo peso fote te. Nazo peso fote da ta mkiete. Tangu bonze nga ya mwana mbali. E, koti na mutema ya mwasi. Akomaka, avek. Akomaka ko rezone na mutema na ye. Na plasa mtu. Ezande ye mwona yo. Okomo rezone na mutema, na plasa rezone na mtu. Me zela mayele. Azo bala nga pe kalamingi te. Etali yo. Etali nga na nini? Tika na kewota na makeba na nga soke mbeli. Na waki nzela makasi. Explique nga ibia. Est-ce que vous avez su? Likayabu. Yangwana. Likayabu. Vous avez su? Le problème est que d'ailleurs, c'est que nous avons un peu de temps pour nous faire un bébé. Nous avons un peu de temps pour nous comprendre. Irène? Mais. Petit Namaï. Et nous sommes quand même dans le Eh, so bawo bani, wili e. Azana ni mo si na. Komo mo na. Mo mo, ozana ni. O mo si na ngai, bolingo na ngai. Mo na mo si o ya za ngai. Ali ka mbongo na ngai. Aza petite mi na ngai. Yo so lingo si ma propriété na ngai. Tala ene nga za kitoko. Ali ka mbongo na ngai. Mo mo bali, kanga mo na ko. Tala mata pado, ah, lungo. Lungo ko so lungo wa te. Yo, nakati lai. Moto moko ko daya moko mo na yo. Bob la gueule là. Yo dala, y'a ça mon bolo à l'ouma. Mais là, mon casque, on a eu ça. Oh, ce boss, ça commence à être pas un peu là. Y'a Hey, naboy, yebisa ngai. Mutala za nani? Wana mobile, wana za nani? Mbita masulu ngai na yo. Yo na nani?
Longa, personne n'a une réponse. Moi, on va aller à la zone. Ok, n'ayez pas de la yété. Oye, bien, on yété. C'est ça, solo, n'ayez pas de la yété. Y'a mon dos, on a comme explication, ok? Madame, si vous avez qui choqué pour la nuit, on a mon aguille. Au canis, on a remarqué, on a dit qu'on a été. On remarque. Donc, ce qui est une nasalité, aux yeux, oh, y'a zali y'a n'aï. Ok, on peut s'en balayer mon sauce. Toulou, oh, y'a, y'a zali y'a n'aï. Aux yeux, on peut s'en monter mon sauce. Hein? Yangwana. Et ça là où ils ont canisé. Ok, ok. La promettre yo. Ok. N'abandonne pas. Pardon, limbitanga. Ok. Voilà, n'arrête. Quoi, mais n'arrête. Yo, Laura. Pardon. Comment t'as arrêté, pardon. Mon Dieu, pardon. Mon cher, pardon, tu sais on est là, hein? Quand ça la beauté, il y a un accolé qui est le sauté, mon mien a accolé le sauté. Pourquoi il y a un accolé qui est le sauté? Et puis il y a un peu aux il faut bien me s'émancer dans un amour. Moi, c'est même une chose qui m'a bon, on a comme bien. Oui, aux autres comprendre où on a un sauté. Et c'est même un amour qui hein? Monsieur, il y a un accueil qui est le sauté. Accueil qui est le sauté. Master, les accueils qui sont les sautés. Dans le langage de l'Iran, dans le langage de moi, nous avons une paix à la main de la thé. Nous avons une paix à la main de la thé. Nous avons une nuance à mon thé, mon ami. Bah, si vous êtes toujours infidèle. Zonga, zonga. Oh, vous êtes là, t'es bon. Na bungine la thé. Yosa inutile vaut rien et le côté. Autant dit qu'un esprit qui nous met un bel loco la tatana. Hey! Anna Tom Nana. Et c'est un nouveau changer de comportement. T'as là le lingo de sa famille, yo. Hein? Qu'est-ce que tu veux? Je suis fini par comment on a dit. Police Kosani. Hein? Donc, je suis fini par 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 fini Polycarp, Zamba, comme ça, tombe, pour la macabre, nous sommes à la 4 et d'accord. Et bon, yo, à Mobi, ce qui est un gamin, même que le monde pendant 9 mois, dans la quelle année. Mal. Ce qu'on met pour la quelle année, n'a pas au Benana yo, na famille Oyo, au Rosan à la Omonashi, Mogana yo. Wana ekosala matin, Oyo, aussi longtemps à la Zana nous awa. N'a pas la Xabino, qui est un animal de bosso à Fanio. Oh, Oti Koloba, que vous avez un animal de bosso. Donc, yo pokomi, yaya, nangai, hey. Na pouvoir oyo, pesa melanga loko la commandant en chef, na kati yandaku oyo, na komisye, moi na mboso. Polycarpe, hey! Nazo regrette ni na zo loko la papa. Hey, ngape nazo regrette ni na zo yo loko la moana nangai. Ozali regrama, kasi na vi nangai. Yo souka wana! Ni tete obibli ezo loba menai na kati kati mi kemi kemi ke. Loba anda uti koloba nini? Yo! Yaka kumeka! Tu as un peu de temps. Polycarp, les coffres à Moko, la détruire. On va pas guérir. La maîtrise à carte de ma case. Apu, apu. La mette au awa, la awa. Hey. Amaka, oh. Nakei. Amaka, est-ce que Bilaban est Simbingai? Bati Kayo, Ozon Gengo. Non, maman, non, t'es. Je t'ai dit que tu as eu mon Maman, est-ce que tu as eu
Pona. Kabangate. Nase kala mingi te. Hey. Mamuzi mwati. Ah ah. Mama, Oudiou? Ononye? Ah, Yohana. Na sevil makas. Ah. Naza malam. Yaka. Ezani nyango. Ezandeni. Tiko na kotuna ngaso na ndeni. Depuis mukolo ba ki oya hotel nga 3 jours ciel le ki oya ki na hotel. Oya na olelo na sepi na ngati. Na memelio oyo. Ah, merci. Et bon, on va se poigner. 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 Pe a bete kyo makasi pona mobale. Aza lukuta. Soki na kuta ina ye. Ako mola penza makambo nga la kusala ye. Eza nini yango? Hey. Oko ansi. Eza lukuta. Odu. Oko miko leksa naba lukuta na yo. A part Jemika. Eza naba kinesu suba mwona kyo. Ah. Odu. Ozo sa nini yango na tata mkolo. Oya za kuta aja papa na yo. Odu. Pourquoi nous sommes Oyo? Ou peut-être parce que ça s'est circoncité? Na désolé. Pardon. Limbisanga. Na ebi kolinga anga. Pardon. Tant que ça pour la circoncision te. Ko pesa ko de raison na te ma be. Te. Na boy. L'excision est à la kamabe. Pe na kondimante na sangana na mususu. Oju, lokola, uponi ko vivre na mutoza na age ya papa nao. Ozo mérite ngate. Bolimo na ngapete. Motema na ngapete. Kado na ngape kutu te. Oju, atikio. Ova. Tobi na mayo komi kolata vraiment. Hein? Ozo se la mese bolika. Oju. Ova. Du bem. Du bem. Thank you.
Oh, bukila na ngai. Oui, la kisinini. Et ça le quoi nini pone yo. Et ça le quoi la nini kenechi. Nazala ki pensa clair. Tant dans le bac qui n'a pas papa et n'a pas ngai te. Mais sous n'a des nini. Grâce. Est-ce que nous avons malam? Est-ce que nous avons dit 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 grâce à nous avons dit que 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 maman, tout le monde a pensé que quand ça pense à mon bal, mon quoi, zoba. Maman, on a coupé les cheveux de Mayeli. On ça pense à zoba. Hey, t'es l'angé loco oyo. Hey, oyo bal loco t'as suki wapi. T'es quand on a ébissé yo. Suki osandoki, gars qu'on délivre yo. Hey maman, t'es là mais tu n'as pas une angate. T'es quand on a obéi, t'es là pas mal. T'es quand on a angate, t'es quand on a yo. T'es quand on a imagé, maman. Non, zoba. Yesu le penza maka. Tangu na muna kiyo. Iza haki ndi luluwa. Me. Yuli nisu na piso matango. Nano kubije yo. Mibali pola nibo zaka komplike. Naza komplike te. Ndiko na angu wajaki ngayi. Pona yako singa liboko na yo. Pona mariage. Nazele ngemo malamu. Na hebi keuti na fami mungu wa bien. Ce qui est là, c'est que je suis là. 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 Je ata soki babali singa yo na makasi. Nzoto nanga ekozala ya yo. Kasi motema ekozala ya mutu mususu. Nani nga ka amu bi makasi pe na kosala nyonso pona ye. Tina koma mwasi na ye. Ata soki ko singa ke na kufa pona ye. Hein? Eh. Ubangi singai? Ubangi singa penza makasi. Yo zali vraiment folle amoureuse ya. Amobika kamoko oyo amoureuse na ye ozobanga sanga penza makasi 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 vraiment peso kanisa ete ya zaina ba sentiment moko lokola yo azananko nazana posa nazo souhaiter que nazo pe mwa salinga nga boye peso souhaiter nga ye. Je suis très heureux de vous parler de la vie. Je suis très heureux de vous parler de 50-50. Je suis très heureux de vous parler de 50-50. Je suis très heureux de vous parler de 50-50. Je suis très heureux de vous. Master, bonne. Commandant en chef. Mwana nangai. Commandant en chef yomoko. Naza ya liboso, ya mi balé, pe ya misa. Yep sangai. Oli nga kango pe. Ome laga. Oza su. Malam. Mmm. Mmm. Mmm.
Commandant en chef, continuez. Il faut que Diota, hein? Vous en avez Diota, yo? Nyoso yanga, ya yo. Commandant en chef, est-ce qu'Azan a choix? Azan a choix, t'es? Azan a choix, t'es. Dodo. Commandant en chef, Amami. Même il faut mon akati, pépé, c'est où il a se mérité. Dites-vous que vous êtes plus simple et bien. Ils allaient m'en faire jeter. Ah non, Tam, non, non. Zela n'a rappelé dans ce moto, on est na Tam Wakal. Et bien, ma camboy. Boum, boy, boum. Ils ont dans ce moto qui t'a. Ils ont passé tout ça là. Yo, les bossons, on a une assima, ok? Bon, maman danse au banda. Boum! Moi, je suis là. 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 Comprendre suis là. Alobaki suis là. Je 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 suis mais moi, je ne sais pas si je suis un peu. Hein? Na place quand je suis ya peu plus na camarade na yo. Camarade suis responsable. Peu moi na malam, mais boi. Azo tiaga ka mutu makasi ya kolingana elo kwa ni sanga tina. Famille ya mwana mbali wana batana na reputation na be ana ezi nimo. Yo ebi yango te? Buzo be sanga tina. Mama. Mama. Alobi ya koyi kobala na tena mutu oyo ye alinga kate. Naza sûr. Que ngayi na yo tope mutu mususu akoye ko changer yango biso to tika ye kimia nzambe nanga ezugo oye bili kambo zo salanga souci makasi eza ndenge kamaka no azonga ki na esengote ko kanse soupo na yete vie ezali lokola jeu eza ou soit ou gagner ou soit ou perdre na bandi eloko e foto sala to bosa na kaka makambo nyoso pardon maman. Et ça pensa passi. Et ça passi ma casse. Hein? Na ebite ni ndeso le kana mutu ande kona yo. A ebite ni ndeso malam pona ye. Er mususu mwana na bolole sete na kisi. Pour que mwana nga amaka akoya na bolingo pona ye. Obona ngote? Eloko mususu. Oya kina kamarade na yo. Ko abala ndeko na mwasi. E bongo siko yo. Mama zala kalu. Mama. Kuba nga te. Mwana ngai. Donc okobala kana yo te. Ozo zela nini? Zala kalu. Hein? Osa na opeka srete. Kwa yabisa nga te kwa yoka kwa sentimante. Mwana ngayi. Mama. Petita mina ngayi. Bebe nanga. Chizoba. Azana universite ya Nigeria ya soka. Azota nga ingenieri mekanik. Pe soki ye asilisi. Ako koma ingenier na mekanik. Daya mama. Yoka na yabisa. Ye ako silisa ane prochen. Koma nga te. Kombo na Chizoba. Attends, la mécanique est université à Soka. Na université. Et Zougo. Ou alors, Soka, si c'est ma classe, na suis comme mécanicien. Et ça, bongo. Donc, on est comme un mécanicien dans 4 ans d'accueil. Hein? Théo, et qu'on s'imbatte. On est comme un mécanicien dans 4 ans d'accueil. Maman. Nga maman, na yo, on a lingi. Et ça, avocat. Pe mécanicien, te. Na lingi, na nga avocat. To docteur. Je suis un mécanicien. Je suis un université. We'll be right back.
kaka. Est-ce que Mutazawa? Kaka. Est-ce que Mutazawa Kati? Maman? Allô, Amobi. Oza wapi, na vande kubeta nanda puna yo, no ozate? Oke na yagu? Oke. Siko yo, nazela yo. Oke, madam. Son, one neighbor, woman, a color of your wet toby. Go for a lot of what is all of them. Sherry, bonio. Nazan, désolé. Mais pourquoi quand même t'es couillé sans que ben en maté? Madame, n'a rien qu'à la surprendre. Oh, chérie. Aux amis. Je suis désolé. Je vais te faire une surprise. Oh bébé, t'as là. Je vais te faire une surprise. Je vais te faire une surprise. Ok? Donc avant où y a Awa, Bengangai. Attends, ce qui est dans la réunion, je vais te faire une surprise. Bon, il est gentil. Bon, t'as là, je vais te déplacer mon bouquet. Je vais te faire une surprise. Ok, comme il a été. Oh, tu n'as pas de ce qui n'a comme il a nini. La bosse n'était pas zoya. Wana izalika kasini ya impolitesse. Oebi ke ya kima na enaku, bandaka wa mama ya. Olo mamboite. A cause de l'Oabi. Bwana zakala shibango na pale na bango. Ake nina li felo. Te. Aza mwa sina yo. Il faut qu'on s'inquiète pour na ye. Jeff. Ouyebi ba comportement ya grâce. E kwa misa nga penza insouciant. Na yebi kaza na mama na ye. Ouyebi ya mwanda yini. Ah Jeff. To tanga nga na yo e longo na université. Olingina chama e langa nyoso anje. Ah, te na comprendre. Mais il faut kende, comment maman na ye? Nako kende te. Grâce à kye pa maman na ye, paye andini, oli ata benga nga ye ba lo nye zo le ka benga ye te. Pele le zali 5e jour ou ya bomi mwana na ye. So ki na bengi ye la ki si kena zali maudit. A cause la ndimeli, makamu mwana na ye bisi ye. Wane talinga ite? Ayo kaba betuzo nyosu mwana kwa ye bisa ye.
Est-ce que au même on a senga kio? Oh, Jeff. Na bosse non anda ku. Est-ce que gravité? Na osonga tamala sima. Bon, na osonga apo na osonga. Ok, madame. Na boi na koki osonga anda ku po na salelo kumo boi na. Ok. Madame. Na evite pwa nini amobi atika kinga. Na saki na posa ni makasi. Amobi apesinga kanda. Ah, limbisa akei me ye ifo amona. President ya Dibondo. Eza pona ba affaire, ok? Nga mtu nakutani si bango. Hein? Yo mtu sele ke bakuta na? Hein? Talaboka ni saite po ngayi na vandi na mboka, na za mboka ti. Hein? Nga na travaya loko la secrétaire principale. Ya ministère, ya emploi. Tangande naza boy. Naza toujours na connaissance na ngai. Naza na ba contact e belé. Pepe na ngai. Oza pensa ke. Aha. Naza commandant en chef. Ah. Oh, pepe na ngai. Na timiyo. Maman na ngati ndakinga na sele basha. Yango na lekela ki yo. Chef na ngana omona yo. Voilà. Yebake naza la kaka disponible pour na yo. Yes. OK. Bye. Bon, tous on a tous là, Azoya. Grâce, maman. Comment est-ce que tu as dit? Tout le monde a écouté. Hein? Attends, tout le monde est intéressé. Est-ce que ça est le hein? Attends, tout le monde a écouté le lobby. Kasi lobby. Bisoni son balé. Tu as écouté le lobby. Hein? Il faut protéger le territoire. Maman, il faut. Il faut, protéger le territoire Nangai. Eza bongo. Ce qui est qui a pour nous avons des problèmes. Ma coulia. Où est-ce que pour ça? À cause de hein? Ay, maman. Attends, ce qui est na makasi. Il faut protéger le territoire Nangai. Non, dis-moi. Hmm? Quand on l'oublie? Nandenge nyos. Oh, bonjour. Bonjour, madame. Bonjour. Lungo. Moi, c'est Azawapi. Azawapi, Ango. Caroline! Azawapi, Ango. Simbela Nganam. Caroline! Caroline! Simba Nanu. Caroline! Azoyao! Hey! Qu'est-ce que tu as dit? Ozanan, Yonanan, hein? Yoka Caroline. Et là, on y moua langa moussa sala openza po ina yema kasi bongo. Donc, yé yé misouti et loko yé a salingai. Abe nginga moupayana tako moua nakai moko. Est-ce que basi ongini basala ka bongo? Okome basi konde bouzoba. Na mouni ke moua nao asaka lokola yo. Boko kana. Moua na yo abe mengi tako mbali la yé. Yé lise la 4 jours. Na place surtout na moua nao wala moua nao nindele kanaki. Oyemba onko beta ngai. Karo. Bosa penza mi tema papi. Osa mote mama be. Mote mama be. Tu sais la nité? La cause joyeux.
Oh, Okimi. On va nous faire le côté. Na le lenge moko kanga ki munoko na yo pour na muzoba o sorcière na salaki. Ezani. Ba habitants au kibaza akabatu moko malamu. Ba modèle ya kitoko lokola ba reine na ba princesse Caro. Na ba o nyanso bango ba remplaça. Et pour ne libino ba misusu bozali méchante boy. Kenetuku. O changé, a changé o. O kanga munoko na yo. Tala buzoba na yo. Soki maman n'a pas été mis à la place de maman. Au cas où vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez déjà 4 ans, 100 mois. Maman n'a pas dérangé. Maman n'a pas dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez faute na yo. Kaka yo nda la base na mo. Alors banda yo na maman n'a pas décidé que vous avez dit que vous avez dit na bande sengi na binoko luka muto wa kubine na bine. Kerechu. Hei nzambe nanga. Omwe mwa nanga mwasi. Walai. Ako singa na sika pona zama laji. Tinote na lingaki na. Ah. Yobe msusu. Ah. Otika kia kwe sabiso pona nini. Ifala ko beta ye. Mena kote na oya kwe sabiso. Ozali boma. Mama na kote na kio awa. Na bunda kio mwona kisanga saki nanga. Ozabe za zoba ya mwana. Tande yosinga sonya apenda. Ewu. Komegalu kutukola nangate kwa uzimbula. Obandili boma. Komegalu kutukola nangate. Fungola nga porto. Fungola wano ki. Bilo nye sobo zoba nye mwana zipo. Zoba mwana. Obenda suka bu zoba na yeko mwana awa. Hey. Ba mamande. Nga nasa yon po betana. Nga mamamu na yon. Patron, ma bête, ma patron, eh. La salle est là, mon dieu, ma bête, eh. Hey! Amaka! Maman! Hey! Amaka, yaka! Et l'eau, gros, ça les a ma paix, ma cassé! N'a pas eu de ça, yo, moi, n'a pas eu. Tiens, comme ça, n'a moto! Maman, on a sali son nini. Oye bi ma lam nini de rosal. Oye bi bien. Ye bi sangana no mamouke a maka. E logo ni inde licencié ni ekonomi lokola yo. Azo sa na kata mboko yo. Bouzoba bolingo. O fine me, bolingo bouzoba. Eh, na gongo balingo nou basa amusala. Bola ko bongsa bomo ina bango. Yo za awa. Maman, na zo ba na ye kala nini te. E ko kite po na yo. To, hey. To oza penza, na posa kome me bakoko te. Na zo na posa e bakoko. Eza solo na zana posa ya bakoko. Poeza posa ya mama nyoso. Me na zana posa ke bakoko nangai. Basa na baba mungu wa responsable. Oyo kukoto suwe na bango. Eza mungu ndi na ligi. Mamo, oso meka koloba ke amu vya za responsable te. Mamo, eza korekte te. Na mwona kie lobi. Kasi ye, amwona kigai te. Tika na tuna omu tuna mungu. Asala kamusala nini? Aza om d'affaire. Mwa nangai, oso meta lisola ba affaire nini? Maman, n'aibu koningaka amobite. Kasinga inga ningaka ye. Ah ma ga. Mwana gai. Sala attention. Zango zobeta. Eza ma beba kasi. Eloko mousos ndeko no ezugu. Eh, aibu se ngana edisa yo. Ki azuelo mousala kuna na vil. Naza interesete. Ah ma koza interesete. Ya solo, oza interesete. Ndega nino kyo zala interese. Eloko interesa kwa zaka zoba mwa mbala na ebe lokote. Zoba mwa mbo ya papu baba. Aibu ya te loko mokote. Kizengi wana, toko mwona. Naki onyoso olobi. Mena ina tunope. Ubanzi penza, kezele loko yo lingi, puna sikoyo. Tala papa, bafe wana ona kubandana kamarada nga emeneka. Yango ekotambo likotambo la makasi, yazana amoneke, umuzulu. Abaja, ata ama fete, oza suyo. He, ebe ki demande ya opire za penza likolo makasi. Me ofre za mouke. Nga pe na remarka ki yango. Omoni? Na remarka ki yango. Siko na ba fer loko la oyo. Nga ina koza la kapable yako prendre soya fami na ngayi. Malamu, zela yon susu na tuna yo. Yo kanisi ke na sima ya kolia okwa. Na gauche, na droite, partout. Mwasi na yo ako kontine kaka ko pesa yo. Oyo za na mo posa. Ifoko diota. Hein?
Sokomi boso ya mio pour sauter en mode bien. Soki yo penzo zali na ngonga, il faut zonga sima pour sauter. Papa na ngai, o comprendre lo na ina loba. Bomi. Bomi, eh hey, chidege. Ala dam nana. Ala. Adam nana. Il faut odiota. Ya mon nesse ngeli ko sala. Eh. Tozo koule sika moko. La réponse est bien zoya. Est-ce que ça pose en noir? Ngana za clair? Hein? Ozalo kwa mama na kasi tozo makila moko. Kenechu, eloko nini okosana ndako na ngai? Bon après-midi papa. Bon après-midi mon côté, ekozala soki yo tsikali kaka awa. Na tuni lisusu, nini ozosala na ndako na ngai? Eza ndako na ngai pe. Banda mukolo nini? Banda masola kitu ya ujuweli banda. Pe indi bue en général. Nazali mwana ya liboso ya polikango bolojoko yo ko changer ngote. Obosani ke na yebisa ke ozali lisusu mwana na ngai ya liboso te. Hein? Mais frère, bah, il faut changer l'histoire. T'es. Nazali hérité à famille Oyo. Hey! Ota la langue de tabac Oyo. Vous êtes capable de roser mes amours dans votre thé. Tala, moi, je suis en train de me dire na famille Nangai. Moi, je suis en train de me dire famille Nangai. Et c'est un petit frère Nayo. Amobi. Papa, je suis en train de me dire. Vous êtes déjà en train de me dire. Pour ne pas que bana, na tango imoko epesa melingai, mais ne ya pona ngote. Siko ya pona ni. Ne ne a ko informé que na okende ko mona cardinal pona sima benyo sou sa. Ko landa ka bana mike ba bêtise na ma beba comportement ma be osa na ngo. Na ko sa rapport pe pa ya omonya na omoni. Ke na ko epesa mutu nyoso. Mutu nyoso. Ala tam na na. Hein? Tawu chu. Nature le défi. Okoki ko sala o yolo biwana te. Mama na nazo zonga kala mingi te. Azo zonga na kati ya libala na ye yo kama lamu. Na kolinga ta mukulu moko te o zonga la bloko to ko sala ma be. Kena chuku ko luka te o sala na misu minene ko leka libumu. Pona okoko kate. Boko sanza. Mutu no zo sala malamu. Naza vraiment complet. Muntu no esa la rapenza bi. Dalanga inaza muntu ya bobimba. Na ngina loba o réfléchissa ka pe bien. Ozo raisonner le sous bien te po yo lingi o vivre na vie moko ya ba star. Na nazo sala ngo. Hein? Hala tom nono. Hala tom mbano. Est-ce que o ko bima na esika oyo? Avant ngana mema yo na mutu kana yo na mutu na ngai. Mama kozonga. Okolumwa awa tote. Tokomuna. Bima awa. Namoni ni meona yo. 1-18-18-0-4-4-2. Ok, olingo salamu. Bon, zonga. Zonga na lombang. Hein? Ala tom nono. Ala. Ata polita mano. Meka lusu koso nga boy. Hein? Yona mama na yo. Mama bonjour. Mama na ebisio bonjour. Maman, pardon Limbizangai. Naza désolé. Limbizangai, na reconnaître ma benangai. Nazaki na ma bunga. Ozaki na ma bunga. Eh maman. Oza sérieuseté. Pardon maman. Mais ni douzo me kango sala. Téléma, téléma. Nazan zambé, téléma fuga melanga. Téléma, téléma. Maman, on a l'air dans son galant d'oka mobali d'angai. Pe, et t'as l'air nini? Grâce. Yo, mon condomi koti sa ki na katia poto poto. Ga, Caroline, et t'as l'air dans mon gaite?
pena koki kosala telo ko mongote pona yango. Mama pardon. Pardon. Nali nazo ndoka mobali nanga pardon. Ta bengi bambali beli azo yambanga ite. Natinde ni ekutu wa message alingi ata ko repondre nga ite. Mama pardon. Oh yo. Est-ce que je suis un peu plus de maman pour que je sois un peu plus de temps? Lélo, tu es fou, maman. L'émotion est un peu plus de temps. C'est là, c'est ça que je veux dire. Grâce, tu as eu le courage de faire un peu plus de temps. Tu as eu le courage de faire un peu plus de temps. Tu as eu le courage de faire un peu plus de temps. Tu as eu le courage de faire un peu. Mais vous savez qui est là? On peut se dire que vous avez un bois. Vous avez un yo. Hey! Vous avez un gars. Grâce! Grâce! Je suis désolée, maman, pardon. Et ça, là, qui. Mais ça, là, Satan a posé la kinga. N'a comme qui est ingrate. Je suis désolée. Grâce aux appels à moi, ma bé. C'est quoi, Zolé là? Vous savez que vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Et vous avez besoin de vous. Ah! Grâce! Maman, je suis nini. Je suis traité de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Vous avez besoin de vous. Pena yebi malamu nindo zo yoka. Na yebi malamu keza la kapasi mingi. Suki mwasi. Azoko kate kumote la mumbali na yebana. Na mingi saka na plas na yo. Yoka nisi na yebi ya kote. Eh? Yebi sangana nmwa na kai. Yebi sanga gas. Na yebi sayo banda kala. Pepo sanga keza ke osonga na kati ya ndaku ya mumbali na yo. Oye za ndaku na yo. Eh mwa na kai. Po, na koki ko bala mwana kai te. E koki ko salama te. Mbamu, aza désolé. Allah de kwanu dinu Allah Allah agata ina nwe Allah de kwanu dinu Allah Allah agata ina nwe Allah de kwanu dinu Allah Allah agata ina nwe Allah de kwanu dinu Allah Allah agata ina nwe Allah sinuna Allah Allah korobia Allah Allah bogobia Allah Allah merunwe Allah Allah de kwanu dinu Allah Allô, Jeff.
na ko ko mona na bi wona nga eza penta yoza. OK. Merci beaucoup. Izemo, malamususu, nazaka na makasi te. Ah. Yebsangai. Ndenge. Izige. Tangu nini nakoza stabilita bemose nanga. Kuna nini ngai nakopi kozwa. Mwasa koko linganga. Lokola ndeko na mwasi ndalinga radio na ye. Pona nini? Ikene, oza garçon mo vraiment gentil. Gentillesse nous a coûté ya ko doté té na ye bio depuis kala makasi. Na ebité na soko ka té ko expliquer pona nini bana basi balingi yo té, bazana posa ko vivre na yo té. Balingi ko sala na yo té. Bon, oza lokola ngai té ngala poné déjà moi sur il faut la balle. Azuku. Na zo balingi ko ndeko na mwasi. Aza mwasi moko kitoko. Aza honnête, aza sérieuse, pas un avenu. Bah, mais c'est qui m'a l'inga radio ni ma kasi. Bah, l'inga ke bende ma kasi. Na mwana ki boli mwana misu na e. Ah, ikena. Souke zela ki na loko moko na korea ko sala. Po na ko changer decision de ko na ngai. Na l'inga ki na sala yango. Yoka. Bosa nande kuna ngai, peto leka na makamu misusu. Tika la yungunga. Merci. Webi kubeta te, yaka na bareyo. Nabi mwasu unyosu yoka nisi ina kubayi. Ah, mwasha tika webi kubeta te. Longwa kuna webi kubeta te. Nala kuzi. Ah, tabile zo simbe sute menazo mekakaka. Ndengo yego talangai. Kula za lukumu. Na yako za mafutina ngani yoso ona pesa wabandakala. Avaite yo sali lango ilogo moko ya mabe. Jiben, ilako nyango itambote na yo. Zelao, olingi ome kakolo bake, ngai. Nyo mkona u. Okoliko sala nyoso po rekipe nga. Basi misusu, bazana kimdoki. Mwasa tamokote, akoki kuba kelanga so ponga na balaye Duben okoyi ko limisa ngate pona mo erreur amuke na salaki erreur amuke bilobela batu nyonso si baye biango oju okoyi ko sala nyonso po zo ngai lisusu me mo seta moko ta koyi ko zo ngana bakisi ata yote na lobi Duben. Oko ki penza ko limbisa ngate pona mo erreur amuke na salaki. Yezo bengo erreur amuke. Oko ba nyoso si ba yebi. Rime ani nango. Tika ko sala sambla. Oso bi makutu te. Oko ka ta ko keneta ko tala ba para no susite. Tala yo. Olimi oko sa ngai penza ngai. Oko ka ta ko koma susite pesa ba para no bazali. Oh Dieu, shingom. Oh Bali, siko babaki. S'il te plaît. Tala. Kene kuna na kati. Memelanga ba photo, s'il te plaît.
Ozozi les sous ni les samba on a fait dans le loin avec au vendredi. Ah ah. Non mais Milao. Na lumba on a zozi là. Salam bangude. Nazabu na posé à coller la noix en ganou anadi. Jeff est témoin en gai. Eunice Azali responsable de troubles non sur la carte en date en gai. Peu grâce à Zaki stupide pour nos collants là-bas. Bouzoba na ewana. Eunice, ma canisseuse est en web. Pour la nini au conseil qui grâce à se comporter ma belle vis-à-vis à belle-mère naïe. Oh. Oh, il y a qui répondre à donc, il y a un mot. Je vais vous solo. Hey! Il y a un mot pour ça, il n'y a pas de nangaï. Je vais vous dire que je suis un mot. Je vais vous dire que depuis que je suis un mot, je suis un mot. Je suis Jeff, oh. Au monde à Kalisusu, mon bote na yo ya moi cité. Té! Naza vraiment déçu pour nous. Sérieusement. Yo et Nice. Oza moutouya ya ndenge nini. Yebi sanganon, na monde moulili nini yo outi. O se permettre qu'on se met ba trouble na ba famille ou nyonso. Mais na yebi sanga yo gagne nini. Jeff, ça là n'est ni un solini master. Si qu'on s'en sert à ni wana, t'as vu t'es là. Bima, t'as quoi dans la Bima no qui? Ouais, t'as commis. Hé, vois-tu où mes amis sont? T'as fait un peu bien sûr. Oh, maman, n'a pas été. Hé, moi, n'a pas été. Ah là, Tom, non. Osa Ndoki. Osa Penza Ndoki. Au cas où il y a un peu de monde, on met une Penza Poto pour la zone qui n'a pas été. Au cas où il y a un peu de monde. Qu'est-ce que tu comme kakokota nanda kuna ngaite na mosi mobali oyo. Ah papa kamlo na yo oza mobali ozali mwasi te yo ningi ngai nazala na bakokote hein papa de na osi na ngoma damuke ozo kwa mbarasi mwasi na pe na ko soutenir azo mbarasi mobali na mwasi no te talanga est-ce que ya sa zozemi hein aza mobali na yo Polycarp vérité soka. Et que ça va là, commandant en chef. T'es nanda côté. C'est impossible, impossible. Kené, grâce, maman. Tout est mis sur. Tout est mis sur la place. Ah, là, t'as mis sur. Ça mis sur la voiture. Non, je suis venu. Mon bain n'a pas eu que ça, la nini. Et t'as eu la nini. Qui peut ma cabou na yo? Oh, y'a ça pédé, na mon. Mon colombe sous la coca, mon colombe à la barre. Oko kende na boloko italio. Hey. Hey. Akei, ako tine na ndoko mwana kai. Mimi sa basaki na biso. Akei deja. Papa na bino za peta ndoki. Polika, polika. Hey. Mimi kyo lakisa nini peta. Ça va? Allah Allah oga tagina nuwe Allah Allah oga tagina nuwe Allah Allah oga tagina nuwe Allah Allah oga tagina nuwe
Allah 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 Allah. Caro, Ogoma. Caro, bokilo nangai. Bonio, hein? Et vous savez, n'est pas nangai. Soko yeko ta la grâce. Basonga est déjà dans la ville et celle de la 5 jours. Té, n'est n'a pas comme tout mousse sous théo, Cassio. Gai. Eh. Patricio, l'homme qui m'a l'amour. Eh. Oh, ou t'y pensez pas na yo, ti awa. Na ezio no ezio wale. Kaka po mo na gai. Caroline Ugba Cholo. Mwe. Patricia mi po na nini. Oye binin, to zaka babu kilo. Eh. To bo manate. Eh. Ah. Caro, oza mwa simoko penza malam. Oza mwa simoko atunda boboto. Grâce a ebi singa ndenge nini o reconcilia ki ye na mobali na ye. Ota la tate makamnyo sa to sala ki yo. Toza désolé, ote, naza désolé. Hum, na bo solo. Ba mama penza, ba kesani. Oza penza mwa si malam. Patricia, koluka kalisus ko pesa ezi ne kandate. Na ko sala makasi, na banzi olimbi singai. Seka muke mwa na mama. Eh, ezi uwele ho. Ezi wele ho. Téléphone, mais si ma quitté, hein? Oh, il faut donc qu'il ne soit pas au salon sans problème. Tu es tout seul en tara, tout seul en tara, quoi? Oh, y'a le bosso d'ara et botelinga et nini. Aux attentes, son tour, tout n'a pas ce qui ressemble à la bâtama. Pourtant, mon finiki, c'est impossible. Ce qui tout salon en imprudence, tout en a problème, tout salon le sous quoi? Commandant en chef. Nazan zemi a 3 mois. Hmm? Eh? Tang le seko sale la condom. Olobaki te. Olobaki sa yango koyoka plaisir malamu te. O moins siko sale la plaisir na yo. Hmm? Eh? Hmm. O kamwe? Na komi siko sija litio an kati mboko yo. Ah la tom, non non. Obi na bandomo na bien te. Oza na zen. Madame, kende to okuta na après 3 jours. Hein? Kende po o moni baba bato bazota la biso. Qu'est-ce que tu as dit? Ah, là, tu as dit.